tout cas, réaction na yo par rapport ya match ya lelo. Journée ya lelo tosatandaki na résultat oyo te, mais tellement que eza bale, Nzambe azwaka lokumu. Oui, tomoni eloko moko te Bolasi asali par rapport ya Meshak. Il fallait akotisa ata Meshak mpasi ya Bolasi. Parce que non, non, Kebano a joué normalement. Kebano abeti, Kebano atie mpe bi, tomoni yango. Mais par rapport ya Bolasi, Bolasi apote biso eloko moko te. Biso na sud africain lelo toza na relation diplomatique ya bien te. Ils peuvent nous piquer à tout moment. Eloko esalami lelo, biso totali yango na lisu mosusu, tocomprendre ke arbitre nde moto abebisi match ya lelo. Ah, naza déçu, naza vraiment déçu. Yango nangi natuna nano boye, banganga ya mboka na biso oyo ese bakosala makambo malamu na Kongo te? Baza wana kaka mpo bazwa bambongo, après na nsima bapolisaka kaka biso na Kongo. Biso toyaka batolela. Chers abonnés de cleboa.com, bonjour et bienvenue. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous recevoir. Une fois de plus, c'est Annette Chutuka, votre humble servante. Je tiens à vous remercier de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Voilà, mesdames et messieurs, ce soir, tokiti précisément na rond-point Huileries, pour mwa avis ya population par rapport à match. Bien que tozomona déception na bilongi ya bacongolais oyo biso nyonso tozali, yango wana tokiti vraiment mpo tosolola na bacongolais, tozwa nanu réaction na bango par rapport à match ya lelo. Est ce que bosepeli na match to boza déçu? Bonsoir papa. Bonsoir maman. Premièrement, opesa mbote bandeko na bazolanda à travers le monde entier. Napesi mbote na bacongolais nyonso partout dans le monde, nalingaka bino mingi. En tout cas, réaction na yo par rapport ya match ya lelo. Bon, bale eza bale, hein. Match balobaka ke le meilleur gagne. Journée ya lelo tosatandaki na résultat oyo te, mais tellement que eza bale, Nzambe azwaka lokumu. Mais toyoka langage ya bato, ah, bazolobaka bapoli bien que match eke nango nul. Bon, elo nakoloba, Maroc, score oyo tosali na ye awa, toza mpe capable mpe ogagner na kati ya Maroc, parce que na balance, les meilleurs gagnent. Espoir eza nanu. Espoir eza nanu, eza vraiment ya makasi. En tout cas, nasepeli na système de jeu ya entraîneur na biso. C'est parce que classement oyo abetisi awa, abombi babon lisu makasi. Ngai etake vrai Congolais, naza sika akoki kosurprendre bango kuna mpe na classement mosusu tokoki mpo gagner. Voilà, un mot na bato nyonso baza déçu mpona match ya lelo. Bon, nakoloba na baoyo nyonso baza déçu, soki nakoki koencourager bango mwa moke, bazwa makasi, parce que match esuki kaka lelo te. Mais oyebi ke eza na bavideo ecirculaki avant match ebanda, niveau bato babandaki déjà kolakela na bango match yango mabe. Bon, eloko nakoloba na bacongolais, Congolais aza na bafaçon na ye ase comportaka. Tolobaki déjà ke match ezala nango, donc tokopola likambo yango. Tolobaki likambo oyo Edingo alobaki ekokisami. Bon, Edingo nde alobaki, eza ye nde alobaki, ngai nayebi te. Ngai nayaki kotala nde réalité sur le terrain. Namoni Léopard asali 0-0 na Maroc mpe kuna tokoki mpo gagner bango mpe 5. Eza baréalité ya ballon. Yango na koencourager kaka na bajoueur na biso ya Léopard, en tout cas balanda résultat oyo te, bazwa lisusu conscience makasi na match retour. Ngai etake Congolais, naza sûr ke tokogagner mpe Maroc kuna, toqualifier na Coupe du monde. Voilà, merci. Tozosela yango wana. Merci beaucoup. Yakoloba papa, réaction non par rapport à match ya lelo. Bon, pour ma réaction par rapport à match ya lelo, bon, le joueur le Léopard, allez-y le Léopard, tout d'abord, c'est ça, allez-y le Léopard. Parce que réaction na biso ezalaki parce que to gagné Maroc na kati ya terrain na biso, avantage ezalaki yango wana. Mais ce qui est la vérité, que sur le terrain, tout le monde a réalité. Bon, non, non, c'est pas Edingwe. Non, réalité, c'est que non, sur le terrain. Bon, biso mpe tokende mpe na kati ya Maroc, tosa mpe sur face avec Maroc. Donc tosa mpe ka différence ya biso RDC face à Maroc. Espoir eza kaka. Non, non, pourquoi pas? Toza na mille, mille espoir par rapport ya Léopard. Moi, je suis congolais, 100%. Vous voyez là, je suis le Léopard 100% parce que je suis toujours le Léopard. Parce que tu as toujours en avant, le Léopard, allez sur le Léopard, tu as toujours pour le Léopard. Donc, mille, mille, mille espoirs. 100% Léopard, allez sur le Léopard. Mais bato mosusu mpe bacritiquer classement ya entraîneur. Ah oui, classement entraîneur, il fallait risquer parce que par rapport à Meschack. Par rapport à Bolassi, il fallait à risquer, à risquer à cause de Meschack par rapport à Bolassi. Parce que Bolassi, il n'a rien fait. Oui, tout le monde est remonté Bolassi à Sali par rapport à Meschack. Il fallait à cause de Meschack qui passe à Bolassi. Parce que, non, non, Kebano a joué normalement. Kebano a beti, Kebano a Tchepebi, tout le monde est en haut. Mais par rapport à Bolassi, Bolassi a porté sur le remonté. Mais pour moi, étant Congolais, il fallait risquer, entraîner. Non, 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 la vérité est là. Non, non, la vérité est là, c'est un joueur. C'est un joueur à jouer. Oui, non, on mérité, on mérité Bolassi par rapport à ce joueur. Mais dans le classement, dans le classement, Bolassi a mérité sur tout. La bonne bino bomoni Bolassi akende. Bolassi akende. C'était le 29. Tosoutenir bango, toencourager bango po toza bacongolais. Po aboyi Congo, ake Congo Braza. Po toza bacongolais, rege deyeba mpona entraîner atene faka basaka osantine azalaki makangi mpo baka cohésion ensemble, bayebani, bamesani, mais entraîner ye amodifie mo équipe na 4 jours, na 4 jours affaire ya match. Bino bosepeli na classement ya entraîneur? Classement ebeti bien, babeti bien, mais babeti bien, bajoueur babeti bien, mais jeu d'ensemble eza te po cohésion ya te. Babeti soko, babeta bakeme na bango, babeti ba individualité, mais tandis que cohésion, cohésion itoli, bapoku bazali, basystème no bazali bao banda bao wana bakota. Baratise bino Paris Foot. Te, biso bata, biso bata Congo, biso bata Congo, bota bacongolais. Il n'y avait pas de milliers. Un casseur n'était pas là, les milliers n'étaient pas là. À cela, il n'y avait pas moyen de jouer. Hein? Donc, entraîneur Ibenge, Ibenge aleki entraîneur actuel? Moi, je ne fais pas la comparaison des entraîneurs. Mais ce que moi j'ai dit, c'est ce qui s'est passé. Que Bazala wana ata lusolo nalela ata na lulepo ke Bolas ata kivuika ata Bolas eloko te pembe na ye. Soso nde eza boye, soso, soso yango mobeta koleka Bolas, soso abeta koleka Bolas, okata babor moko boye oyo esalama. L'homme du match, l'homme du match soso. Pembe na yo. Voilà, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, merci. Voilà, mesdames et messieurs, ça continue. Kande Bomoni, Cleboa.com, Tokiti vraiment sur place pour la réaction de la population par rapport il y a un match à l'élo. En tout cas, ça continue. Cleboa.com Internet. Bonsoir, papa. Ah oui, bonsoir. Réaction non, par rapport à match à l'élo? Réaction par rapport à match à lelo, faut koyeba ke football ebetamaka na baku nyonso. Bato bauti libanda, baye baye na esprit bango ya kokanga. Il faut beta offensif, babeta na défensif, mais erreur oyo nga na mpe bajoueur na biso eza nini? Bafaute esalama na carré, baoréclame kutu te. Babuki bajoueur na biso na carré 4 fois, bajoueur baréclame même pas vidéo. Tala bi oyo ekoti, eza hors jeu, eboyi na mi na miso, mais même le capitaine n'est pas arrivé devant le plutôt l'arbitre pour réclamer la vidéo. Ce qu'on FIFA telaki vidéo na nini? Nous avons vu l'équipe nationale de la France kogagner coupe du monde likolo kaka ba jeu de vidéo. Erreur esali, basengi vidéo bati, donc bagagné 4 match ntina finale kaka mpo na vidéo. Batia biso vidéo, toprofite nango te, tosali 1-1 or but na bango égalisation eza but ya hors jeu. Réaction bajoueur te, babeti jeu d'ensemble te, babeti non individualité. Deuxième mi-temps, bachangement e apporté eloko te, et puis okotisa biso but moko ya buzoba oyo toprofite nango te. Mais maloba oyo lobamaki ya soutien na ya non soutien ya bacongolais par rapport ya langage ya Edingwe, Edingwe ese na individu, Edingwe aza nganga na ndenge na ye, bakisi na ye eza ya vie na ye privé, engage biso te. Mais lelo na kosoutenir bacongolais nyonso. Mais likambo alobaki ekokisami? Likambo alobaki ekokisami te. Pourquoi? Parce que alobaki tokopola, mais topoli te, tosali 1-1. Tomona match na biso contre Côte d'Ivoire a na Congo, baganya biso awa, mais toke na Côte d'Ivoire, tobeti bango 4-3. Tokenda mpe tobeta Coupe d'Afrique, tozwa mpe coupe wana, tozonga nango awa. Rien n'est perdu, tosali 1-1. Rien ne veut dire que na Maroc biso topola. Rien, rien ne veut dire que na Maroc topola. Match eza égal. Retour mpe etikali ouvert, biso mpe tokende kuna, mais coach azwa mayele, ayeba ke changement na ye ya lelo eapporte biso eloko te. Ntango ya retour, achange bachangement na ye, atia mayele en place, tobeta. Mais bajoueur mpe mpa na bango bayeba ke moindre faute, capitaine bakotia en place azwa courage ya koréclame badroit na ye epai ya tala coach, tala arbitre. Lelo alingi même pas joueur na biso moko apusa pembeni na ye aréclame, alingi même pas. Mais moindre faute ya bandibu, asa nini? Afavorise bango parce que bacouleur moko, c'est un Sud Africain. Il faut koyeba ke politique mpe ya mboka etamboka mpe na bamatch ya minene boye. Biso na basud africain lelo toa na relation diplomatique ya bien te. Ils peuvent nous piquer à tout moment. Eloko esalami lelo, biso totali yango na lisu mosusu, tocomprendre ke arbitre nde moto abebisi match ya le ya lelo. Mais bajoueur na biso faki baza na courage ya koréclame bafaute nyonso esami na kati ya carré, parce que tokoki mpe kozwa penalty. Nzambe ya logique apesi bango penalty ya lokuta, barate yango, emati pepo. Mais baye kotia biso bien hors-jeu, avalide, aboyi même vidéo. Banda obenga ye, aofina écouteur, aboyi même réclamation. Bajoueur falaki capitaine na biso, Dieu merci Mbokani, aza na courage ya koinsiste. Engai aapporte eloko mosusu. So match oyo tokangaki ata 1-0 ya pamba, engai tiki bakongole mwa espoir moko boye. Omoni nile elembisi bato, on dirait topoli, mais topoli te. Match eke 1-1, toza na motivation, totei toujours balopa, mais baerreur oyo tosileve lelo, babongisa yango lobi pour ke torate eloko te. Bamulu eleki ebele, no tokenda mondial. Voilà, mesdames et messieurs, ça continue. Tozosolola mpe na bamama, tozwa mpe avis na bango mpo bango mpe batalaki match ya lelo. Bonsoir madame. Oui, bonsoir En tout madame. cas, pesa mbote ya badanse bazolando à travers le monde entier. Napesi mbote na Congo mobimba, na bato nyonso balanda biso partout dans le monde. Ok, réaction nao par rapport à match ya lelo? Ah, naza déçu, naza vraiment déçu. Yango nangi natuna nano boye: banganga ya mboka na biso oyo, ese bakosala makambo malamu na Congo te? Baza wana kaka mpo bazwa bambongo, après na nsima bapolisaka kaka biso na Congo. Biso toyaka batolela. Et puis bajoueur na biso, s'il vous plaît. Mais lelo mbula ebeti, bakaki ebeti. Mais nalingi nalobaka moko, eza très, eza vraiment, eza sérieux, tu vois. Bajoueur na biso fo bazalaka très vigilant. Soki batie match, babosanaka nyonso. Alors mokonzi ya mboka, ntango toza na makambo ya football, il faut azalaka vigilant na mboka na ye, tu vois. Papa Kabila ayaki na mboka oyo, tomoni tosepelaki mwa moke. Mais ntango okomi na tour na ye, il faut ye mpe asepelisa biso bacongolais, tomona vraiment ke non, aza wana. Bi wana ezalaki bi te. Soki asolaki bien na arbitre, alingaki anie yango. Oui, il fallait finalement quelque chose. Omoni mpo ezalaki nango bi te, ezalaki hors-jeu. Mais lokola mokonzi ya mboka asali eloko moko te, c'est pour cela toke nil. Mais eza mpenza malamu te. Concernant bajoueur na biso, vraiment pardon, tosengi bino vraiment pardon. Namoni oka chance na biso etikali kaka kuna. Tosengi bino pardon. Ntango botie bi, elingi koloba te ke boza na assurance déjà te. Il faut bozala toujours attaquant, il faut bozalaka toujours attaquant na porte. Il faut botalaka mpe gardien na bino. Gardien na bino, faut bosécurisaka ye. Ntango bamoni ke bale ezoya kote, faut bino nyonso faut bozonga kote ya ba, il faut bozonga na poto. Eza biloko moko bokosunga biso. Ozomona bolasi, bolasi, s'il vous plaît, ndeko na biso congolais, oyo eza mboka na yo. Na mboka mosusu oza wana, baya batrésor putu baza wana, kotisa bato bakobetela biso bale comme il faut. Toza vraiment déçu na bino na banganga, toza déçu na bino. Voilà, bonsoir. Bonsoir maman. Réaction non par rapport à match ya lelo? Bon, réaction par rapport à match ya lelo, toza vraiment déçu parce que match tobandaki na biso match bien. Deuxième mi-temps, entraîneur, bon, nayebi te, parce que Bolasi neti mpo na nga, changement Bolasi esepelisi nga te. Bolasi na club na ye abetaka te. Pour le moment azobeta te. Joueur oyo azobeta na club na ye te, eza mpasi mpo oyo akotisa ye na équipe nationale. Bonsoir papa. Bonsoir maman. Moi liloba par rapport ya match ya lelo? Bon, match ya lelo, première mi-temps, match ebetami nango bien, classement ezali nango très bien, très bien. Mais arrivé à deuxième mi-temps, entraîneur ye moko acompliqué na bachangement na ye. De un, tout d'abord, Bolas asali une année na ndambo, aza nano na club te. Est ce que so omona wapi équipe nationale vraiment bazanga ata de locaux baza te? Est ce que joueur lokola Lilepo, totya mpena kifanatisme à part, Bolas na Lilepo nango aza en forme na minute oyo? Tu wana to eza bacoterie wana, bajoueur na ban lokola bagael Kakuta, ovandisi Gael Kakuta oyo bajoueur ya bon, ozwa Bolas otya. En plus, changement babimisaki Mboka na sepe te, parce que Mboka na mboka na baballon aérienne aza makasi. Mboka naza na baballon aérienne makasi, fallait pas abimisa Mbokani. En plus, bajoueur na biso bazala lokola se baomene 1 0, babuli lokola baomene 10 à 0. Bajoueur bakomi kilo na kopena, bajoueur congolais te, bazobeta lokola baprofessionnel mo boye, bakóma lokola baCristiano, baRonaldo, se mpe baMessi. Tokocomprendre te. Bomene 1 0, mais bokomi kilo na terrain lokola bomene 3 0, 4 0.